New. Nani akoloba lisusu? Site ya solo eye ya Nankala X Bas toleka Place RDC New, Place RDC New, René Abiri, le Macron pacificateur. Site elenda, site malamu, bosabone, bazobanganga. Abonnez-vous massivement, bientôt kita mata. Bana monde entier, bana Dar es Salaam, site yango esi eye, bana Kin, Trace RDC News, bana Poto, information na source, sans parti pris. Bosabone, moto akima te. René Abiri, bazobanganga, le défenseur de la presse. Trace RDC New, basi balala. X-Bass. Merci bien, très chers fidèles internautes qui nous suivent partout dans le monde sur www Trace RDC News. Ça veut dire que vous s'abonnez toujours et belé belé. Et allez vraiment façon, il y a soutenir votre humble serviteur René Abiri, le cardinal de la presse. Et alors aujourd'hui là, donc actualité ekomeli biso concernant Ken Piana Pitopale ou Pitoebi, le patron de Fimbu na Fimbu, oyo azalaki arrêté hier. Et alors aujourd'hui là, destination direct mbala moko en prison Makala. Et alors biso pe bandeko côté équipe nationale, esali biso vraiment bien te, donc esali biso vraiment pasi mingi. Voilà pourquoi René Abiri nazo consulte ba frère na nga oyo wapi base pointaka mpona ba polémique na internet, tozwa avis na bango concernant l'arrestation de Ken Piana Pitopal. Et là, j'ai dit un très grand merci à Lydia Kapajika, 10 000 fois amie de Chati Ankoro, vraiment ma femme, donc je te salue. Merci beaucoup à mon vieux José Tsangou à Londres, donc Paola Schengen Kilo à Londres, de Clolandou depuis les États-Unis. Peggy Titan, bonjour. Ouais, bonjour René Abiri, bonjour na bafan to équipe nationale. Bonjour na Joe Lili Atalancha Yanos, bonjour na mon vieux Jean Chamba Redo, motema ya Mami Chamba depuis Ottawa na Canada pe batu nyonso quoi. Voilà. Donc merci beaucoup aussi à toi, donc Laure Taylor, donc depuis Paris, maman Sylvie Mbembe, donc Janvier Mangoke, donc Ataka de Pointe, toujours il y a polémique, il y a internet. Bonne santé. Ouais, santé kitoko, tala ozomona santé pepele mikolo tosala to palin po ma internet soki ekomi kabenda simba biso osala yango na ndenge ya bien, na ndenge ya visibilité, osala mpe bato ere mobo ozalaki nde obungaki kaka na image boye, mais tozongisa mo actualité nde yaka ba musicien, mais tokomi bango bakomi mpenza mingi contre biso, yango mpenza tosala biso bato sous promotion te. Voilà. Na point oyo sikoyo tokomi nango, Janvier Mangoke, est ce que ozomona te ke moto akokufa na internet? Ah, nayebi te, soki akokufa toyebi te, so internet mpe kokunda ye, mais na point oyo tokomi nango ekomi mpenza mabe makasi. Ovanda mpenzaki René Abira ngaki esomba mwa lipa bo akomi na kobanga kokende somba lipa. Tala niveau wana baotia biso wapi. Eza cope na biso, toboya na biso ke tosimba lichete, toboya na biso tokóma pomba, toboya na biso tobanda obamba bato mabanga miyibi, mais topona cope na biso oyo tokóma kose retrouver lelo kelere mo mpe tochasse chômage na mboka po toboya mpenza ke mindu nini ebima bo, mais biso tokóma na biso ke tosala cope na biso mwa 10 20 yaka partir ya Poto, banzela Poto balingaka biso, ba mère banani balingaka biso, bamonake mwa ba stress na malili todégageaka bango, esala bango bien. Mais siko lelo bakoma olandela biso, ekomi siko makambo basolo me teke bakoma otya biso mal à l'aise, tocomprendre te so balingi tokóma banani, bacolonnaire obe ndenge. Voilà. Merci beaucoup. Donc Peggy Titan, remarque na yo to mpe analyse nini osali par rapport ya arrestation ya Ken Piana oyo wapi lelo déjà aza déjà na kati ya prison? Je pense que ça fait très mal, mais moi, bayebi nga en tant que défenseur équipe nationale, nabundela mingi ba anti-valeur par rapport lelo bato bapesi nga raison. Tu vois, aujourd'hui on fait la promotion des artistes et musiciens, mais soki lelo tozwa mwa slogan ya chronifoiti, c'est par bantête na biso bazali biso mpe lelo tokota malgré ke na makambo yango, mais bantête na biso c'est la personne en question, mais jamais moto asepelaka place batie moto apasi. Je pense que c'est babi, faut reculer pour mieux sauter. Éducation mpe korééduquer motu mpe ezalaka bien, ou bien kopesa motu punition. Je pense ntango nga nazalaka mwana moke, nayebi yango ke so osali mabe, omona papa soko aye akoti so na chambre, abeti yo mosusu, batiki yo motakala. Je pense eza mpe meilleure façon ya kosala boye, parce que bandeko na biso mpe bakomaki mabe ya koloba ye mosusu, kotanga bakombo ya bato na sens moko boye, bao batanga bakombo na bango baza ba responsable, biso moto osala bango promotion. Je suis pas de ce côté là, mais. Esali kaka mpasi, mais je pense qu'à la prochaine, cette fois-ci peut-être il peut changer. Oyo eza yamba liboso te, ekomi ya deuxième fois. Babi tout excès nuit, donc azwa mwa mayele. Mais biso lelo, ntango omoni équipe nationale, Janvier Mangoke, moi Peggy Titan le défenseur, donc tolobeli mwa affaire. Il faut mona ke toya bato ya bolingo. Bolingo ezali parce que na bato misusu bakosala oyo biso tosali. Vous souhaitez quoi donc dans quelques jours pour Ken Piana? Non, tosouhaite balibérer ye étant ke aza moko na biso, malgré que peut-être ye azalaka contre équipe nationale. Mais aujourd'hui tolakisi ye kaka ke toza bagarçon mo instruit mpe mature. Omoni vraiment ndenge grand prêtre Janvier Mangoki alobi, oyo eza cope na biso, eza cope oyo tose retrouvaka nango, donc tokosepela mabe ya moninga te. Mais ye mo ayebaka ke non, le linge sale se lave en famille. Ntango akobima, ayeba ndenge nini akoki kosala mpona akóma mpe mwa un peu prudent. Voilà. Merci beaucoup Peggy Titan. Et alors Janvier Mangoke, donc tozo acheminer mo moke pe na yo Janvier. Et alors ndenge bakangaki Nyamakor toujours mpona YouTube, soi-disant ba les on-dit contre artiste moko songolo, baye kokanga sikoyo Ken Piana. Et alors Janvier Mangoke, étant grand polémiqueur ya internet, otirer leçon ni par là? Bon, epesi nga kaka mwa mayele, mais so bakangai Nyamakor, bon, biso nyonso toloba bango si Nyamakor adekonaki mpenza makasi par rapport nde oyebi kopa nde tosala so nazo chrétien, motu na chrétien na bakombo moko oyo topesa po ata lelo akei na ngai na la police mpo na yebi so bobimisela ngai fille wana, bobimisela ngai garçon wana na nkombo un tel. Mais ye mpenza ndenge bakangelaki etanke masa na ngai nalaka na ye, mais agafaki. Premier jour asalaki video na ntango atindeli nga, natalaki wana biti Nyamakor ogafi, ozomona. Mais artiste na aza moto aza na bafamille na ye, batalaka bana, surtout bazokola mwa mpenzake mwana mo mpenza afandi na ndako, aotala image ya papa bango, motu mo azofingama papa bango, esala mpe bien te. Ape na bafamille eshokaka, mais malgré eshokaka, mais ye mpe atali kaka bo ndenge akendaki kosubir baconséquence. Bon, babi kasho edikaka ndenge akendaki mwa 10 jours edike, abimaki, c'est bon. Ken Piana mpe tokoloba par rapport à quoi? Bien, mais artiste oyo afingaka aza motu aza mpe responsable, aza na bana, en plus aza na orchestre mne, aza na bato mpe baza nsima na ye oyo lelo achasa chômage, afutaka bango chaque fin du mois. Bakovanda te ke bafandi baotala ke motu moko azofinga patron na ye, esala bango bien te. Bon, toyebi kaka ke bon, tokolinga te ke place lokola baplace lokola ya prison eza place moko mabe. Tokolinga moto akende kuna te ake souffrir, esalaka bien te, mpo ngai nayebi bapasi wana. Papa nayaki na bayolo, ata nakóma makala te, mais Mais apparemment, par rapport à basoupçon, tokoki ke non, Janvier, lelo na ntongo équipe nationale bokendaki omona baprocureur mpona bayeba koapaiser situation ya Ken Piana mpo balibérer. Bon, tokokende na biso bien sûr, mpe tokokende mpe te, mais biso mpenza tona bacapacité oke omona te bamagistrat wana. Ekomi kaka makambo na moto akangisi biso kaka. Eloko tokosala kaka ke moto oyo akangisi biso, tokosenga kaka ke as'excuser, alimbisa ye, aza moto msumbala nsima akobandela, azongela esu te. Ozomona. Merci beaucoup à Maman Chantal Mampouya, sans difficulté financière. Maman Mimi Moujeka, Maman na Chris Kalanda, Cornelia Doussi Givenchy, Maman Fifi Lukala, Ya Annie Demboye, Gisèle Zinda. Veut dire que nous sommes encore là. Et alors, Peggy Titan, tomoni bakangaki Nyamakor. Sam Kazadi, atelemi na ba vidéo. Alobisi lobisi bato badi n'importe quoi, abimisi même na bavideo ya kala oyo excitaki bato mosusu bakende koajoutele Nyamakor plainte contre. Donc toujours bazwa batiraki banini wana na émission toujours ya Sam Kazadi, toujours encore na makambo encore ya Ken Piana, toujours Sam Kazadi. Mais tomoni ke non, Sam Kazadi ere bakangaki ye, équipe nationale tozalaki de cœur na ye, tosoutenaki ye. Même René Abir akendaki même très tôt matin mpa na ye, nakendaki na mwasi na nga na ndako, tokoti mpo na situation et tout. Mais en retour, ce que Sam Kazadi azali kosala, nayebi te bino ba baconfrère na ye internet. Le cœur de l'homme est mauvais, je pense. Elo esalinga bien, tozala baimmature, hein. Toza bamature, bamature plutôt, toza na maturité, parce que ntango namoni grand prêtre de King Janvier Mangoki alobi, fo nomonaka biso na équipe nationale toza bato moko boye toyebi oraisonner malamu malgré babuzz na biso. Par rapport ya moto oyo otangi komona ye, ngaka otanga komona ye te. Omoni bato mosusu balobaka, balingaka kaka kosiemisa likambo. Omoni déjà motu ne eza so oleki déjà na Molière, yebaki wa moto mabe, ata se justifie après. Mais ntango yo komoyela bato babiloko moko boye mpo omona boye, ngai amona yango kuta eloko te, parce que aza rien, aluka asala eloko moko mpona acréer. Biso na équipe nationale nde tozalaka déjà, motu tout aza na équipe nationale na kombo. So oza na kombo te, soki oza moto apoka, ozo comprendre. So bayebi yo na poto te, soki oza moto apoka. Mais ye faut comprendre, ye aluka ye peut-être adiembela na makambo ya bato mpona osala. Mais ye moko aza moto mabe ya makasi, je pense. Azoluka baactualité, aluka baactualité so mpona alobaka asala communication, aza mwana ifasique. Mais il faut faire la bonne communication, des analyses, ça c'est plus baanalyse wana ekomi babiloko mosusu. C'est comme si ozosala babiloko wana, ozosala bato bathéâtre, ozomona place sikoyo. Tokomi bachronifoite neti bagenre ye le garçon wana. Yango naoyesa Tracy Mbelenga, cette fois-ci, si tu veux recruter moto wana, déjà aza déjà à la porte, aolinga déjà sala bino je mpona déjà sakoti trop. Mais botala, bozwa bagarçon intelligent, bato ma baza bajournaliste investigation. Ntango baye asaleli likambo, akotisi ya te ke baanalyse mo inutile. Pour moi, je vais pas parler maintenant, tika grand prêtre après à réfléchir par rapport à eloko nga nalobi. Janvier, nayebi te so ozala quelque chose à korajouter là-dessus po tochite na émission. Mpona vi na biso Sam Kazad, bon, vi na biso Sam Kazad, nakoloba eloko mo bien: bacampagne wana osalaka mpenza eza mabe. Mosala oyo eza loka cope ya baningi yo mpo osalaka yango. Kolingaka te ke heure mosusu soki moninga aza na place ya pasi, bakangaki ye mpona mosusu na dossier oyo, banda kozongisa ye baarchive mo esalaka bien te. Wana ozopelisa moto, oyo ozoboma moto, mpo mokolo oyo ezalaka ya yo, osentir moto nyonso tu azalaki peut-être ke alalaki bien te, akomeka te Sam Kazadi. Mais toyebi te mpe so information ngo ezalaki ya solo bien ya lokuta, mais tokotelaki yo kaka. Mais mpona kozala bien na bato, eloko na osengaka kaka ke changer mwa idée, esala mwa bien quoi, achanger mwa idée, esala mwa bien na ndenge mabe te quoi. Etaki un frère, nalingaki mpe mingi tosolani dans les bons quoi, mais baart oyo azopose kosala eza mpenza bien te. Atike eza mpenza bien. Po toclôturer na Janvier Mangoke directement, nayebi te soki opesa basalutation na banani mpona acheminer. Ouais, basalutation nanga mingi naopesaka bato balingaka biso ndenge ezalaka kaka. Yobi biso liaka na kopo po so bamoni Janvier alekaki loka na Trace, moni bo 5 Trace RDC News, mais 5 abeta mwa libanga boye esaka bien te. Loka baletisia Mangoke, ba Isaac Parker, lokola baselo Mukuna, lokola bamama Chantal Mampuya, mama Fifi Lukala, babi bamama balingaka biso, po biso mpenza bana bamama, loka bamama Gisele na kati ya Londres. Ozomona biso mpenza bana bamama, loka ba David Lutete, babi mikolo bos moko na obwakaka na Ngola, babi David Lutete nde makambo. Sans oublier balobi Héritier Lokwa, les fraîcheur na kati ya Ngola. Napesi bato nyonso balingaka nga bambote, kobanda na Karine Mokonzi Trois Fala Baron, babi mikolo moto azosavoure mpenza climat hiver, nayebi so ya dégâts. Napesi bambote place aza. Sans oublier petite sœur nanga propre, Laetitia Mangoke, Chacha Kenzo, babi ye nde makambo oyo nyonso nazala na bango kaka. Yango wana napesika bambote mingimingi na Cédrik Panda, babi garçon plein na kati ya Allemagne, balobi yo nde mako Aristote Kitambala. Nayebi ke kala mingi te tokokutana. Moto na biso Bailo, portail ya Bandal. Ah, Bailo, portail ya Bandal. Ah, ta garçon nakutana na Ronaldino. Portail ya Bandal, napesi yo mpe mbote. Aristote Kitambala, bino tuselo Mukuna. Kitoko mpe elenge Isaac Parker, nazozela yo, yebi il faut tosololaka sololaka. Babi Abigail Wamba, Resa Mokusa Talo, yo yebi Angel Tiago. Merci beaucoup à Janvier Mangoke, donc Peggy Titan, donc nayebi te soki rajouter quoi, puis na ba dédicace no. Moi je dis merci pour nayo vraiment effort osali Trace News RDC RDC. Trace RDC News. Trace RDC News vraiment ezosala fierté mpe équipe nationale, parce que bato baotala vraiment bamona baélément. Ngai napesi kaka merci mingi na madame, hein, Lydia Kapajika depuis Belgique, napesi ye mbote. Napesi mbote na papa Roland Gouma depuis Paris, Henri Modogolongo depuis Canada, napesi famille Chamba depuis Ottawa na Canada, vraiment Jean Chamba Redo na Canada, na mami Chamba na mwana na bango Jimmy Chamba Salvador, motema ya Katira Kazadi depuis Canada. Vraiment bato nyonso balingaka Peggy Titan, donc boza vraiment vraiment ebele. Donc Lynx Longelo, mon vieux depuis Allemagne, boza ebele. Junior Chamba, papa français, hein, papa na Jos Nathan, hein, Pape Lizobo, Pape Lizobo, joyeux anniversaire Pape Lizobo, balobi Michael Jackson na bajaponais depuis Paris. Mpe bato nyonso balingaka Peggy Titan, donc on se retrouve, bino boyebi kaka. Donc bosabonner massivement na Trace News RDC epai ya René Abiri. René Abiri, donc merci beaucoup. Bye, mon bye. Frère Peggy Titan. Ouais, c'est bon. Merci beaucoup, mon frère. Ok, merci beaucoup. Donc je pense que toyoki biso nyonso tu ndenge bandeko na ngai équipe nationale bapeseli. Alors Ken Piana azali vie na nga par rapport ya âge, nafanda na ye, donc nafanda na ye pendant au moins 5 ans na ndenge Manike aki koya na forme Manike, papa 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 papa, toévolue toévolue et tozala kovivre vraiment très bien. Toujours Ken Piana na mode de vie na ye, tokoswana na biso na YouTube, mais so tomonani tosolola na biso correct. Mais oyo ekomi na niveau kokangisa, eza vraiment malamu te. Donc vraiment nga René Abire, je suis pas content de ça et naosenga kaka na moto akangisi ye oyo nayebi te jusqu'à présent. Et balobi le linge sale se lave en famille, donc bosolola entre la famille po ete kimia ekota. Donc kimia ekota, bamusicien.